Bonjour, ba bonjour, ba bonjour. Il y a de cela 12 minutes. Bozela. Il y a de cela 12 minutes. Moto aye kofinga nga, atie moins de 5 minutes, moins de 10 minutes, atie 3 messages. Deborah premier, soki premier fête nini na ye yango, auti kosala live, auti kosala nini lelo le 19, acréer compte ne lelo le 19 juillet 2025. Ah, tozongi awa. Debora, moto oyo azali kolanda likambo oyo mobimba azali stalker ya Wabako Alidor na Lor. Nkombo na ye ezali Cyprien Ngiama. Cyprien Ngiama azali kolanda mpe kotungisa baninga couple wana banda kala. Mpe sikoyo Alidor akufi, ndeko mabe wana alingi te atika ye apema na kimia, kasi azali kolekisa kotungisa Lor. Apesaki mobali oyo mbongo, frère Ani Makelele ayebaka mpe koloba, Ani Makwakala, mpo abeta masolo ya lokuta mpe akabola sango ya lokuta. Basi bakoki oyebi kokoma te boye ndeni. Basi bakoki basusu baishu mosala, je sais pas de quoi est-ce que tu parles. Bazali kobebisa libala ya bato. Koko Ani Makwala na Cyprien Ngiama bazali kosala mabe. Yaya, moins de 5 minutes, oye na 3 ba 3 nini. Yaya, ata nge moshi, Tala bamessage no, donc 3 messages. En plus message ozokoma kaka message moko, oza zoba ye yo Debora premier, soki premier ime na ozwa yo. Yaya Debora, message no yango ekoki.